Dieu Tout-Puissant, quand mon cœur considère. L'émission Les ministères de Jésus-Christ sur la terre, produit et coordonné par les pasteurs Josaphat Missingu, les responsables des ministères de Jésus-Christ sur la terre, réalisé et supervisé par Lévis Lwemba. Merci bandeko balandi esengoza ya biso ya kolanda biso na manaka na biso bobo mesano ndenge boyebi to kolobela likambo etali enseignement et toyebi ba o bazokonda biso bobaneko na biso bana na enseignement liboso none to komi na 5e enseignement mais na bato bazusu na katikati orataki ba enseignement mususu oko récupérer yango soit ya kosomba syllabus ou soit ya ko somba CD, n'est-ce pas? Soit de sombi CD ou soit syllabus ou récupérer au to qui dali bosso oyo sana yangote. Merci bandeko balandi wabino ndeko Lévis Lwemba, l'ambassadeur de la consolation de azo sunga bino na mituna. Alors, lelo tozingolo balikambo ya monene, l'intégration dans l'armée de Dieu. Le lengeni ni moto akomi kotisa kati na mapinga ya nzambe ezali pe na makambo oyo tokobeta na kati masolo lolenge nini okosala po okoma réellement mwana na nzambe na kati na mapinga na ye bacondition nini okosalela. Alors tozana pasteur Josaphat aviyambo tokende koba banaka na biso tokosenga ye apesa biso mwa losambo moke ebongo tokoyeba sikoyo kotuna mituna na biso pe kosolana ye par rapport ya thème ya lelo to par rapport ya sujet lelo to par rapport ya leçon ya lelo, l'intégration dans l'armée de Dieu. Pasteur Osunga biso pona kosambela. Oui, to bondeli nzambe libanga na talonko sina yuda pona souffle de vie oyo opesi biso na ngonga oyo papa to zongisi matonde pa na yo parce que belé na ngongo ba komite me yo komisi biso na sera mawana yo yango komisi biso na nzela mawana yo papa toza reconnaissant mpona kozongisa bobele matondi mais papa yamboke biso toloba oyo ezali par na yo toyebe te tozali bato na masumu yango tobeli mawana yo ekitaka te mona biso limbisa mabunga na biso limbisa nyonso oyo koya mpona koampeshe ke liloba na yo ekobima eyeba kokangola bana na bato te yango tobeli mawana yo ekitakati mona biso posoko yo limbisi na bete liloba na yo tangu tokosolola tangu tokolobeza par na yo ekozala na puissance mususu yango papa tobeli mawana yo limbisa biso limbisa lukuta na biso limbisa moyibi na biso limbisa ekobo na biso limbisa motivation na biso limbisa orgueil na biso limbisa matongi na biso limbisa tozali bato na masumu tomikoki te yango na beli makila na talo makila lelonga makila masupa na makuta makila maifasa ba acte nyonso bodonas makila wana ya kolongola masque nyonso to ya masumu makila wana longola masque nyonso to ya condamnation makila wana longola ba masque nyonso to ya activation makila wana longola masque nyonso to ya limitation ebwaka besika bekauki tobele makila na Yesu peto la biso tozala peto liboso na yo envers ke liloba oyo emonisa mabikama na bomona biso biso moko tokoki te yango tobeli molimo santo azali mosungi motambusi yende ayeba kolobela biso na ngonga oyo parce que yende molingo na solo liloba na yo to limbo na nzela na molimo afike bokangola bana na bato pe bomwe na biso yawe tobeli yo zala nsambe na ibandeli pe kino na suka na kombo na Yesu amen. Amen. L'émission Les ministères de Jésus-Christ sur la terre, une émission d'enseignement pour l'édification des enfants de Dieu. Pour toutes vos suggestions et prières, voici notre adresse électronique josaphatalain@gmail.com. Voici notre numéro de contact 089 57 53 836 089 57 53 836 089 57 53 836. Merci pasteur ya kofongola nzela losambo. Merci na baiki bakonda biso na nzela ya radio. Pasteur toyebi ke totay kozwa leçon 4 leo tozwi leçon 5e leçon. Alors tolingo oyebisa biso nano mwa moke na likambo tosololaki na likambo ete na leçon 4
o bandeko bazalaki te bameka kosungama libongo tokota na leçon ya lelo 5e leçon. Na 4e leçon totalaki kuna balobaki l'engagement au combat spirituel. Tolakisaki batu l'engagement au combat spirituel elingi koloba nini. Balobi premièrement ezalaki l'embarras du choix. Ezali nde kopona nzela oyo olingi kokende. L'engagement au combat spirituel totalisaki Nzambe aza opposant te, Nzambe aza premier démocrate awa na sena mokili. Ye atalisi biso nzela ya Nzambe, atalisi biso guerre ya Nzambe, ndenge nini na mwana na Nzambe oyo azobunda na Satana, ndenge nini akoki kobunda pe akoki kolonga. Atalisa biso minduki na ye na 2e leçon, atalisa biso minduki na ye na 3e leçon. Ya Satana na Nzambe ye moko éclairci biso, atalisi biso nzela nini eza malamu. Des avantages na avantages ya Nzambe, des avantages na avantages ya ténèbres. Maintenant atikeli mutu choix na 4e leçon totalaki Nzambe atikeli mutu nzela ye moko apona posa na ye esalama. Soko ozana ka ya Nzambe, soko ozana ka ya ténèbres. Mais mutu akoti na condition na ka ya Nzambe ebongi azwa engagement. Mutu azwa engagement na kati ya bit. Po mutu asangajana na likambo moko ifo azana bit. Yango tolobi mutu asangaje na bitumba na Yesu wa azoko bunda na ténèbres ifo azana bit. Mutu azotonga ndako abani ndako na ye ndako wana ezana bit. Mutu azoluka musala lobi kinga azoluka musala soki na zimbongo ifo na sala donc bit ifo ezala. Parce que tokoko ndima Yesu tokoloba ke na retraite na koti jeune mais ozana bit te, ozana objectif te, moyen olongeza te. Yango totalisa mutu asangaje na bitumba na Nzambe ifo azana objectif, et sans objectif moyen tolonga na vie ezate. Yango tolobaki mutu asangaje na bitumba na Nzambe ifo azana objectif. Donc sans objectif moyen tolonga ezate. Donc nalobaki na engagement ya Nzambe mutu asangaje na Nzambe ifo azana objectif. Donc objectif nde yango nde kopesa yo nzela po oyeba kozwa conscience ya kobondela malamu parce que ozana objectif. Et mutu asana objectif, mutu asangaje bitumbe kozala, mais mutu asana biti moko ata bitumbe ye benomement etelemi moyen a telema na nzela ezate, moyen landa ba distraction ezate parce que azana biti moko. Mais kozanga ba biti même bozana kati ya fiançailles, bozana kati ya ndako moi réconciliation, bolobi ke biso tokosala boy mais sans biti bomoni ke boza bokolonga te bokokwesama mopepeye ekwesi bino. Mais engagement au combat spirituel eza mutu oyo azana biti. Balobi eza l'embarras du choix. Donc mutu oyo alingi asala choix na ye mais na choix na ifo zana biti. Voilà. Voilà, merci pasteur yako sunga biso pour un rappel mo moke na émission to salaki na yo elekaki na leçon 4 c'est autre comme na 5e leçon. 5e leçon toloba thème nango ezali la lelo donc maloba to koloba ezali kuna lelo l'intégration dans l'armée de Dieu. Lo lengeni ni moto ko kotisa kati na mapinga ya Nzambe. Alors pasteur nous intégration ya mapinga na Nzambe ezali nini? Oui, papa Levis Nzamba pambola yo tozongi susu na ebiki thème eza pena important pour na biso bana na Nzambe. Intégration dans l'armée de Dieu otuninga elinkoloba nini? Intégration dans l'armée de Dieu ezali mutu oyo nde amikotisi na bitumba. Eza komikotisa na nini? Komikotisa na Nzambe. Et tango lobi omikotisa na Nzambe il faut na kati ya komikotisa wana. Donc mutu omikotisi mobimba, omikotisa ndambo te, eza mutu amikotisi mobimba na makambo Nzambe. Donc mutu andimi ke pasi bisengo nga na kangami kaka na Nzambe. Ata mopepe telemi menga na kotema na nzela te parce que na ndimeli Nzambe ndenge na demere boy, ndenge na ndimeli Yesu Masia na vi na nga na tiki nyonso mokili ata ku posa na nzoto telemi mengai comme déjà na te pas en avant moyen na telema su na nzela ezate bwe moyen na tela simezate eza lokola Lot na mwasi na ye. Nzamba tindi ba anjelu ba yakobimisa bango na Sodome et Gomorrhe. Mais Lot abandi mo ba anjelu ba simbi na maboko ba bandi kobima. Donc eza nini otelemi obimi déjà olongwe kati bisiko zalaki olongwe na passe ou bien Nzamba sali ozwi guérison olongwe déjà na passe okoti siko na guérison et tant okoti na guérison wana il faut kota mobimba.
Kobima sote. Kobima sote okota mobimba na ndenge nini? Parce que avant qu'on a le solo to quand on a quand maloba, les solo lobby à lot. Omoni neti lot ya bimi mais moi si na ye atalisima soki mabe. Yango wana kasina na loba te papa. Donc obimi na misala ya ténèbres. Otiki déjà limitation. Otiki déjà misala ténèbres o irena katina yo. Uzwi décision. Robi na bimi. Et ndengo bimi wana, il faut bima une fois pour toutes. Donc obimi mobimba. Mobimba c'est-à-dire go tala sou simate. Ata passe obe lobi nzala. Olobi kena tiki ekobo nga na landi nzambe. Mais tango tiki ekobo landi nzambe wana il faut yeba bien na nzela nzala go telema. Mais kaka tetelemi nyonso wana diable ko tia ba misala wana nyonso po zongela yi. Mais yo il faut yeba go somokanu ke marge nzala, marge mikakatano, marge minyoko, mengai na bimi, na kei. Donc il faut zala na décision ferme. Il faut une décision ferme. Donc au milieu de l'obike vouloir ou pas le col na demeurer dans Nzambe ngai na kozonga la mokilité. Et dans zela na demeurer dans Nzambe ata konzala ngana okanga na Nzambe. Yango total ça na quatrième leçon, il faut un objectif. Et sans objectif bitumbete muke okwesa mina tentation. Mais mutu o atelemi mobimba, mutu a fait décision mobimba. Papa ata mikakatano minze banu kote mananzela papa moya telema ezate parce que dans objectif moko donc amikoti si mobimba ndenga amikoti ke ngai funa bala donc omikoti si mobimba et tango lobi ke ngai funa bala papa mikakatano eza na nzela mais lokolo za déjà na bit na yo omikoti si mobimba ato moni mikakatano papa moya telema su na nzela ezate parce que nini oza na décision moko ya komikoti sana na libala. Et diable a kolingate au bala. Diable a kolingate au bala. Et ce qu'on bali a joué échec parce que célibat a tellement ça qui a mon avis na you. Mais mouton lobi ke ngai il faut na bala. Donc il faut me compter ça na makanisa libala mobimba. Ata au moni ba bandi ko déranger. Ata au moni ba bandi ba énormément na bango. Ata au moni ba bandi neti koya kolobe n'importe quoi. Mais le kolo joie qui décision libala. Papa ata au moni ba bandi ko telemela yo na nzela. Ou bien ba famille ba bandi ko lobe n'importe quoi. Pona moi sobali, pona mobali olingi. Ou bien mobali wana zana mbongo te bandi ko lobe papa. Lokola déjà makanisi wana ibale ye, il faut kota mobimba. Intégration eza mutu mi kotisi na likambo moko mobimba. Ato moni mabaku ebandi ko telema papa demere kota na yo. Mais tango mi kotisi mobimba te omikotisa makamanzame mobimba te omikotisa na libala o lingi obala mobimba te donc c'est-à-dire ozana badoute papa mupepe koya okokweisama okoti na musala lobi ke ngai fona longo na chômage na ndimeli nzambe ifo longo na chômage il faut kota mobimba parce que mobeko etelema mobeko wana etelema ekolinga te yobala ekolinga te ozwa musala ekolinga te yobonga yango omona bana siko ni bagitation. Et bagitation nini babani ya kolukilo ba problème po bazongisa yo na nzela na bango. Mais lokolo mikodisa ke mobimba comme ozana objectif na yo o mikodisi mobimba ato moni bakale papa o moyo kota na distraction wana ezate parce que ni yo kota ki déjà mobimba la décision o eza ferme ozoba ke pasteur nete loko zoba na donc soko yebi ke soko zongi simo comme lokola mwasi ya lot comme mwasi lokola mwasi ya lot mais il faut ça la soko lokola lot neka kinana bana ya akei ya bimi abimi ya solo botala sous gauche droite te ke ngana bana oliaka na ekobo ngana bana oliaka na muyibi pona lia bien na bana okosa na bana te tika nyonso wana bima atanza le telemi ko raisonner wana te kende mobimba donzamba yebi yemo ata mwasi moko bana okabilo mbongo olobi ke nakelinga petro ngala lobi foto bala na me mwana mwasi amaka longola na makanisi wana zwa engagement na yo mi kodisa na makan déjà libala parce que tango raisonner ba gauche droite papa moyo longa ezati donc mutu amikotisi atala ka gauche droite te mutu amikotisi na makambo nzambe papa levis mutu oyo akota atala ka kudu gauche droite te aza mutu oyo a fixer regard na nzela oyo azokende ato moni lelo banzela mususu etemba bifire eteme na nzela moyo telema na courbure ezate yo il faut kende vers posa na décision na yo posa na décision na yo parce que mutu aza na décision papa il faut yeba bien na kati ya décision na diable akolinga te mobeko moko ezali
e mobeko wana comme yo zui deso lobi ke otiki masanga diable atia mulimo ya gisulare e pana yo kolinga te otika gisulare. Et puis eloko ozoloba na pasteur bible ezobana biso ke soki otiki mabe ke ozongeli yango badoni bayaka mibale misato misato wana baye supplice. Baye Donc please. c'est-à-dire soko tango otali na nsima otali gauche droite diable suko azwi nzela kokotela parce que akoya na bapasse na ye yango tokomona bacondition ezali. Ok, tout plus rapidement nous peut retrouver ça. Pasteur, merci na ndenge au pesi biso déjà ouverture, il y a éclairage déjà, il y a maçon na biso ya lelo. Alors yebisa biso ba condition ezali nini pour mutu atika la kati na mapinga ya Nzambe ba condition nini? Oui, mutu akotika na mapinga ya Nzambe etoza na bacondition papa. Mutu amikotisi il faut ayeba bacondition na ye. Première condition, ezali les soins du corps. Les soins du corps, ezanini. On va examiner pour savoir si tu n'as pas des maladies qui peuvent te rendre inapte et t'empêcher d'exercer ton métier. Donc il faut yeba ko misamini. Il faut yeba ko sala betide. Il faut yeba biloko oyo et kozia pona ko telimela yo po yeba ko koma na décision na yo tebe ozala inapte na vie. Inapte c'est-à-dire au résultat au suka na nzela. Donc biso moko na kati ya nzoto na biso papa tozana ba biloko esalaka biso ke lobi to longa te e komiso inapte au résultat na vie. Ozwi décision ngana bala mais kati na yo oyebi nano ba condition te oyebi importance ya libala te. Donc mutu amikoti fo yeba importance ya Nzambe oya koti et tango oyebi importance te papa okoma okozala inapte c'est-à-dire okotelema na nzela mikakatano ye ekweyisi yo. Mutu andimi kobala il faut yeba ke ngai na vie na ngai il faut na yeba importance ya libala eza nini. Libala d'abord eza recommandation de Dieu ngai faut na bala parce que Bible lobi il n'est pas bon l'homme soit seul ngai faut na bala mais tango yebe importance ya libala te papa ikokomisa yo inapte. Mutu amikoti na Nzambe il faut yeba importance ya Nzambe. Mutu atiki masanga il faut yeba importance ya tikeli masanga. Mutu ndimi ke ngai vona longa na serite il faut yeba importance oyo andimeli abota. Voilà, il faut yeba importance yango. Yango tolobi il faut yeba komizwa soin ya corps na yo. Soin ya corps il faut yeba soin ya corps c'est-à-dire il faut yeba kolongola babiloko mike ya ba doute ya ba pensée négative. Il faut yeba kokota na ba pensée oyo ezali ya malamu. Olongoli doute au demeurer une fois pour toutes. Voilà. Yango ezana kati ya Apocalypse chapitre 19 verset 7 à 8. Et puis Actes des Apôtres 18 chapitre 18 verset 8 à 9. Et puis 1 Corinthiens chapitre 11 verset 27 à 30. Eza susuna Ephésiens chapitre 5 verset 25 à 27. Yango balobi, on va t'examiner pour savoir si tu n'as pas des maladies qui peuvent te rendre inapte et t'empêcher d'exercer ton métier. Donc il faut yeba biloko oyo nini oyo kokomisa inapte. Il faut na yeba nini oyo na vinanga e kokomisa nga inapte. Inapte c'est-à-dire biloko oyo ko empêcher ngai na longa te. Il faut yeba mutu wana, il faut yeba ba condition wana. Voilà, inapte za 45 conditions. Et ça première condition. La première condition. Mais tant que vous le soin, parce que tout que vous en avez précédé parce que tout que malembe pour bande ko ba comprendre autre zali koloba parce que ça makamoko très sérieux parce que ça makamoko au côté na kati ya combat au lingi souti makamoko ya distraction ko zonga so simate alors que non malembe bande ko ba yeba ko sosola mais tant que lobi prendre soin wana du corps au juste ngolo banini elinko loba boy papa malgré pesa explication mais ngi ba tebe commencer suko na loba na rema parce que na meko expliquer ngo net na Lagos mais suko na expliquer na ngo na rema. OK. Ko soit soin ya corps c'est-à-dire ko yambola nyonso oyo ezali ya blocage ya mbindo na vie na yo. Blocage ekozala muyibi, blocage ekozala lokuta, blocage ekozala ekobo, blocage ekozala matongi, blocage ekozala doute. Blocage ekozala ba inquiétude, kindoki. Blocage ekozala ba pensée négative. Yangonde ezali, il faut yeba kozwa soin. Soin c'est-à-dire koyeba kotika nyonso o ezali ya ténèbres. Ba pensée négative ezape ba pensée ya ténèbres, eza misala ténèbres. Tika ba pensée négative il faut zana ba pensée ya malamu. Donc na kati na yo il faut yeba eloko nini ya satan nga na zanango
po soko zala biloko ya satana marke ozobondela me koto oyo mwa batongi ezali mwayo olonga eza te po satana azoreklame misala na bango oyo batiaka te na yo oza mpe na bapoint facile oyo bakozwila yo donc ndenge na koti na makambo ya nzambe ifo nayeba nini oyo satana azolanda na nzoto na nga eloko nini oyo ngai naza nango oyo ye azolandela soki oza nango mena okoyeba siko kotika yango kokabwana yango mpo oyeba kokende malamu mpo ntango oke malamu ata bazoreklame yo comme oza na yo ya bango na nzoto na yo te moye balonga yo eza te donc il faut koyeba kolongola nyonso oyo ya ténèbre yango moni nalobaka yango ere nyonso oza na yo ke papa levis mpo bunda na satana kozala na eloko na ye te moko na nzoto na yo oyo ye akoko kozwila yo facile yango mpe baye koyebisa biso awa na première condition voilà na deuxième condition deuxième point na biso balobi boye apprendre à être à l'écoute deuxième point deuxième condition deuxième condition balobi apprendre à être à l'écoute du Saint-Esprit eza na Jean 10 1 à 6 et puis Jean chapitre 10 verset 1 à 6 Ésaïe chapitre 50 verset 4 à 5 Joël chapitre 2 verset 28 à 29 1 Jean chapitre 4 verset 1 à 3 Job chapitre 33 verset 14 à 16 Ésaïe chapitre 55 verset 8 balobi prendre à être à l'écoute du Saint-Esprit donc c'est-à-dire mutu abikoti il faut azane eyokameli oui donc awa na deuxième condition oyo bazoloba mwana na nzambe tango demere il faut zala pe na écoute écoute ya nani ya koyoka importe qui te mais ya koyoka molimo mosantu ndeni koyoka molimo mosantu pasteur koyoka molimo santu molimo balobi nzambe alobaka na manière ebele na lulenge ebele akoloba na pasteur akoloba na pasteur akoloba na ndoto akoloba na nzela na mwana akoloba na nzela mwasi na yo na nzela mama na yo na nzela camarade na yo mais il faut un discernement po yeba makambo oyo bazoloba eza vrai ou faux donc bazosenga bitoza na écoute ya Saint-Esprit tango oza na écoute ya Saint-Esprit yoka melaka etango yoki papa ko négliger makambo te mais ezala na discernement ya koyeba makambo na nzambe est-ce que vision onazwi eningi koloba nini nzambe kolobelo na kati ya vision Saint-Esprit alobelo na kati ya vision mais tango oza na yoka melite omonika eza ndoto papa ndoto wana lobi ekosala misala awa bazosenga biso ni tozala lokola Joseph te parce que Joseph nzambe azolobela Saint-Esprit azolobela na nzela ba vision mais kozanga discernement a moyen comprendre ezate yango bandi ko milugule bitumba donc kozanga pe discernement tant que tozana yoka melite e golugule bitumba na vie yango nzamba zo recommander biso tozala na écoute et tant que ozana écoute zala pe na discernement parce que nzamba kolobela yo zala na discernement po yeba ko discerner makambo oyo nzamba azolobela yo parce que na kati ya écoute wana papa tango za na écoute tango tozoyoka wa satana pe azoloba non mais yango balobi tozala na discernement ya comprendre est-ce que mungongo eza nzambe ou bien eza ya satana va elobi na bala est-ce que nzambe mutabisika na bala ou na bala te ou bien satana mutatininga na bala po satana kotindo na précipitation oko bali lobe bidebale wana ikomi bitumba ndenge baloba ke nzambe jamais apesa mwana elora opola et toki mungongo pena nzambe lobeli yo ata mikakatano libala wana ekokufa te ekodemere ata benomema etelemi na nzela mabako etelemi mais comme nzambe mutatinda yo bala mutatinda yo na kota musala wana ata babundisi yo bakolonga yo te yango balobi tozala na écoute ya Saint-Esprit et troisième condition awa bazotinda biso toyoka mela nini makanisi na biso po na nzela makanisi na biso moko pe ezwisa biso échec ebele ozwi makanisi na moko tango ozwi yango yoka yango nanu oyoki yango etango oyoki yango discerner makanisi wana oyoki yango odiscerner mais tango oyoki yango discerner te ozwika makanisi wana nzoka nde ezalaki yango ya ténèbre osaleli yango lobi échec au moins de temps toza bana mike mingongo mibala olingo yiba biloko ya mama na nzungu mena mungongo moko zolobela tika mungongo moko zwa ere moko fongoli kifuniko zongisi donc siko komi deva
makanisi mosusu etina zwa makanisi mosusu elobi kozwa te siko il faut zana discernement ya koyeba oyo mungongo wapi oyo zoyebisanga makambo ya vrai et tango ozozwaka oyo ya satana soka libisi zwaka ozwikaka boye baye kokanga yo mama bani kobeta yo bamosusu apeso punition olia esu te donc ndenge mpe na makambo na nzambe mwana nzambe tango ozoyokamela il faut zala mpe na discernement donc balobi awa toyokamela mpe bapense makanisi na biso yango liloba na nzambe lobi boye. Si nous voulons avoir du succès dans notre marche avec Jésus-Christ, nous devions apprendre à contrôler nos pensées, qui sont les cas de bataille entre Dieu et le diable. Ce qui tolingi marche na biso, donc etambole na biso na nzambe za malam, il faut toyokamela pe penser na biso. Parce que na pensée ezali dombalobi ezali chaya bataille entre nzambe na satana. Donc Satan goloba nzambe pe alobi. Donc nakati na biso passé tokoloba ki makanisi eza siège ya nzambe pe Satan pa nga pe ko prier. Ayebika na nzela makanisi. Mutu ako diable akotia makanisi. Ako dévier yo makambo. Ako dévier makambo ayena makanisi moko boy. Mais tango zoyo kamela makanisi wana te yolobika eza makanisi yelinga tika na salaga osali okwisa na mbeba. Donc yo kamela ka pe makanisi wana. Et tango zoyo kamela makanisi wana te moyen au réussir ezate. Donc il faut que kamela makanisi na biso. Wana bakotanga ngo eza na kati ya Corinthiens chapitre 10 verset 3 à 5 et puis Romains chapitre 10 verset 9 à 11. Bakotanga pe na Philippiens chapitre 4 verset 8 et puis asuka bakotanga na Job chapitre 3 verset 25 à 26. Donc il faut que yoka ba penser ndenge pe omonaki awa na livre on a yoko pesa Job 3 on a 25 à 26 ezanini tango mwasi ya Job azoya na makanisi moko e pa mobali na ye pa ye moko Job ke papa mamonika okome na suka finga na yoga nzambe finga na yoga nzambe po na moni mwa Yesu te munandika konyoka mana sokolo pe na leso mingi na lembi na nyoka mi konyongola na basalite na yo finga no kanzambe mais Job azaki na écoute tango azaki na écoute wana zoka maloba na pe azo discerner à comprendre que oza makanisia ya nzambe te oza ténèbres na go finga nzambe te donc balobi tango tozana écoute il faut tozala pe na discernement yoka pe ba penser même ya bato makanisa bato bakoyela yo yokamela ngo discerner yango donc ba na kaya Adam na Eva Adam azanga discernement yango ya kwa na discernement oui tango moi ça yeli d'abord moi si tango nyoka yeli ayema kaseme ko zanga discernement ayokameli ka kambala moka saleli et tango asali papa akomaki bakomaki va humilier mais bato nzamba banozwa na considération c'est ça bakomaki humilier. OK. Et token balamoko na 5e. Le 4e. 4e na pesi déjà. Ezakini. 4e oui. Na uto oui. Wana ezaki 3e. Oui papa ezaki 3e. Avant de peut-être que na 4e, tozo zana numéro ya contact bandeko bani babenga biso, okobenga biso na 089 57 53 836. 089 57 53 836. On a bandeli 089 57 53 836 okobenga biso soit na problème ro songolo oyo elingi zo singa to sambela pona yo mosai na nzamba zana ko sambela intervention mobimba tozana yango bakosunga na mabondeli ou soit soki eza important koya epai na yo tokoya pona to sunga yo na mabondeli so reposa na biloko oyo zo mona ke fo otika banzela ya mabe otika pona ola na nzambe sans ya kozala na ba condition oyo pasteur azoloba awa okobenga sona numéro oyo na ba contact ko pesa yo nzambe akopesa kosala ngolu po oyeba kosungama na kati na maloba na biso. L'émission Les ministères de Jésus-Christ sur la terre, une émission d'enseignement pour l'édification des enfants de Dieu. Pour toutes vos suggestions et prières, voici notre adresse électronique josaphatalain@gmail.com. Voici notre numéro de contact 089 57 53 836 089 57 53 836 089 57 53 836. Alors pasteur tozongelio
Quatrième condition ezanini. Quatrième condition est bazoye bisabiso balobi apprendre à mémoriser les passages bibliques. Ezana kati ya Josué 1:8. Josué 1:8. Et puis Ésaïe chapitre 7 verset 7. Matthieu chapitre 4 verset 4. Pourquoi ba diebisi biso to tanga liloba na Nzambe? Liloba na Nzambe elobi boy papa parce que la parole de Dieu est une épée. Paul liloba na Nzambe ezali épée ezali mupanga. Jésus a vaincu parce qu'il est lui-même la parole. Ah, Yesu alonga ki po yemoko azalaki liloba. Parce que le pasteur lobi nazona osole kana yo ese sengo mingi elengi mingi. Oyebi ke monguna so pa yebi liloba na Nzambe. Nani? Monguna mais kasi na nzela ko tanga maloba na Nzambe ko yeba vraiment maloba siko ya ko yebisa Satan. Po yemoko Nzambe, yemoko Yesu azalaki Nzambe. Tango Satan ayaki na nzela maloba. Mais vrai comme yazaki liloba. Ayebaki liloba, za liloba. Papa, ayeba kozongi sena version. Voilà. Et tango biso pe tozotanga liloba na Nzambe, diable akoyela yo na nzela maloba. Mais liloba ya Nzambe oyo ozotanga. Papa, ekoyeba kopesa yo vraie version ou bien vrai maloba ya ko répondre pour kolonga, pour ini Satan pour olonga. Yango balobi Yesu Masia yemoko alonga ki Satan po yemoko azalaki liloba. Donc grâce na yango nde esengelaki ni abengana moyini Satan pembeni na yepo yemoko azalaki liloba. Tokolo ba ke pasteur liloba ezalaka efficace donc bengana ka banguna. Liloba tango sana liloba balobi bien ça épée mopanga. Donc bote ba négliger kataka misala ya Satan. Donc mwana Nzambe ozobondela tanga pe liloba na Nzambe. Donc on néglige le côté. Yango papa poto bondela malamu liloba nde eza moboko ya makambo nyonso. Amen. Et poto te ya malamu me yo mutei il faut zala makasi na kotanga liloba na Nzambe na kati ya kotanga ozozo ba révélation mususu na kati ya kotanga comprendre ka Nzambe alobelinga na kati ya kotanga nde ozo comprendre ke nzoka nde ana bana osala erreur awa nzoka nde funa sala boyi nzoka nde misala na sala ndo izango nde memelanga malere natika bona donc na kati ya liloba na Nzambe Nzambe za ko classique biso et yango peso fox. Même maloba ya kobimisa kolela devant Dieu ya ko réclamer liboso na Nzambe. Et yango batindi biso to tanga makasi liloba na Nzambe. Et tango tozo tanga liloba na Nzambe te papa ato bondeli prière na biso mo eza na efficacité ezati. Et prière na biso po eza na moboko efficacité papa, il faut to sala ba lecteur de la Bible. Et puis pasteur le retour le bizarre solo parce que tant tozo sambe la nakata lo samba na tozo ko rappeler nzai maloba na ye ezala ko tozo chai na kati na piège na yemo wana tokokoma papa to koma we tokokoma okay na yeba parce que kuna na kati ya kotanga tango tozo tanga liloba na nzai malam papa ozo yeba sikoyo kozongisa Nzambe na makomi donc ko réclamer ba besoin na yo liboso ya papa na yo. Amen. Parce que oyebi ba droit na yo wana na ko expliquer tokokoma na oui. Cinquième balobi boy. Cinquième balobi, n'est pas sous-estimer la puissance de l'ennemi. N'est pas sous-estimer la puissance de l'ennemi. Ezanini, Ezana et Ézéchiel chapitre 28, verset 12 à 15. Et puis Josué chapitre 7, verset 1 à 5. Actes des apôtres chapitre 19, verset 13 à 16. Et puis bakotanga ya suka eza na kati ya Apocalypse 17 et 14. Eli kolobanini balobi komeka ko estimer nguya ya ténèbres te. Donc ko négliger nguya. Ko négliger nguya ya ténèbres te. Soko négliger ngo papa eko beta yo frappe. Donc ba loba nyonso oyo bazo bundisa yo ko négliger ngo te. Ombe ko tuka nyonso diable azo tuka yo même na nzela musala au monde ko négliger ngo te. Il faut soigner en considération que vous avez dit kambo moko boye bomba minase mais tant on néglige ngo Satan wana banu koma badon yo zo négliger Satan azo lugulo bitumba wana ayebi le pourquoi azo lugulo bitumba mais tant yo zo négliger pour ça sa ténèbre ou bien misala ténèbre oyo zo nuire yo papa ekuya suko ibeti yo
en conséquence. Parce que diable est puissant. Parce que diable est puissant, quoi. Oui. Papa, diable est puissant. Abondissa ba grand homme de Dieu au dans la Bible. Parce qu'il était ange de lumière, pasteur. Papa. Dans les colos qu'on a dans place. Et puis dans les colos azaki na place à cause ça va boire na makasi na na makasi. A boire na makasi na ye. Papa, na lobi boy. Awa li loba na nzambe klexi biso bien. Un enfant de Dieu. Frère, sœur, bisika bozolanda. Ko négligera te misala ya ténèbres. Ou bien matongi o bazo ko tonga yo. Na musala babandi ko lukulo moi problème moniki déjà même mutu abandi ko lukulo ba problème. Zongo sérieux. Yango zongo sérieux c'est-à-dire kota na ngoma bondeli. Koti na ngoma bondelo yingi oyeba ko soignisa oyo, ko tuka oyo, ko tiola oyo bazo tiola ngeza pona nini. Sikobe guerre oyo ezanga na bango ezapona nini. Kota na ngoma bondi, tango koti na ngoma bondeli okoyeba comme Nzambe aza révélateur, akoyeba ko révéler yo. Nenga lobi na Jérémie 33:3 na deuxième paragraphe nango. Donc tango zo bondela yo, zo kota na ngoma bondi, Nzambe sikola ba koyebisa yo nini eza caché o bombami. Mais tango zo négliger maloba nango papa, yo négliger ka nzo ande Satan aza mutambo moko abongisa nsi. Yo monika to swana ega elekaki to lobana ega makambo elekaki yo bosani nzoka nde na semengo mais ndoko to solo na yeti déjà likambo se elekati pona ni on néglige kango mais tango néglige kango te uzwango sérieux papa kote ya mabondo ko yeba siko ko bondela parce que Nzamba révélé yo tala iloko ebomba mina senango mais tango yo zo négliger bitumba ya ténèbres ozo négliger matongi obe ko swanso ba swanso na mosala obe ba semeki bazo bundisa yo négliger yo zo négliger olobika to swaninga na semeki yo ko de balo to lingango te o négliger malobana yo mosala tina kolongola yo o négliger malobana yo nakolakisa yo o négliger malobana papa nzoka nde ye oya lobi na kolakisa yo azane loko moko eza senango ebombami mais yo lobi ka ndeko nanga ta koma yaki to sengal bolimiso négligé nzoka nde na se bolimiso na loko moko ebombami lobi eko bota me fei pona ni o négligé kango donc bazo tinda biso to négligé te yango bakotanga ngo eza na kati ya Ézéchiel chapitre 28 et verset 12 à 15, Josué chapitre 7 verset 1 à 5, Apocalypse chapitre 19 verset 13 à 16, Actes des apôtres 19 13 à 16 et puis Apocalypse 17 14. Donc balobi awa ton négliger gloire moko te ya ténèbres, ton négliger maloba moko te ya ténèbres, ton négliger matongi moko te ya satana. Ubebi tumba moko etelemeli ko négliger ngote. Zongo sérieux, zongo conséquent, bota mabondeli, yeba nini oye bota misima nango. Et tango yebi biti bata misima nango Nzamba révélé yo, oyeba siko ko bondela malamu. Mais tango yebi kokota nango bo sindote papa diable abatami yo aleki yo muzalobi oya abatami yo aleki yo na mayele tangu ya batami yo aleki yo na mayele yo zomona kaka koswana yo zomona kaka kotuka yo mona kaka maloba balobelaki nga nzoka nde na sena ngo ibombami tangu onéglige yango tango bakobetela boyi bato bakomi kolela mpo na yo mpona nini yo moko onégligaka maloba oyo balobaki na kolongolo mosala na kolakisa yo libala oyo maseki na se nango ebotami likambo ekomi réalité. Voilà. Alors, et sixième combattre maloba nyonso wana ezali na baveille de prière na baretraite to na baprière à sec to ezalaka prière simple. Non papa Lévis balobi prière d'abord yango nde ezali nzela ezali stratégie principale ya biso po Nzambe ayanola biso eza na nzela lusambo. Maintenant ko néglige yango ndenge nini na wuto ko expliquer yango malamu ko néglige yango te mais kota na la prière ko néglige yango te zongo sérieux kota na ngo mabondeli tango kota na mabondeli Nzambe soka révéler yo oyeba sikoyo ko tirer attention et ko kebisa yo sikoyo ke place wana awa siko ndeko wana zalane na mayele udeje wana zalane na mayele ubeba semeki wana siko se comporter na ngoboy pona nini ukota kina ngoma bondeli Nzambe siko alakisaki yo. Voilà. Et toleki malamoko sixième. Oui. Sixième balobi reconnaître et se soumettre à l'autorité de Dieu.
reconnaître et se soumettre à l'autorité de Dieu. C'est-à-dire, yeba komikitisaka liboso ya nzambe, ya bokonzi na nzambe. Yeba kako komikitisa. Mwana nzambe fo yeba komikitisa liloba. Liloba tout yo lobi, oui, awa pena eza sérieux, omikitisi. Omikitisa donc, mutu azwi makambo bitumba na yo sérieux, amikotisi mobimba. Mutu mosusu te akoza capable na vie, c'est Jésus-Christ seul. O akoki kolonga bitumba o ezaka nani Yesu. Oza siko kozwa gwari ya nzambe tiango tiko likolo ya milimo ya ténèbres. Ndoko yeba kolonga. Eza na kati ya Hébreux chapitre 13 verset 17. Et puis Ésaïe chapitre 50 verset 10. 2 Chroniques chapitre 20 verset 20. So botangi bakomona ke il faut yeba kotosa na bokonzi ya nzambe. Ndenge ba pesi biso exemple ya Eli devant ba prophète ya Baal. C'est-à-dire awa komona ma mususu papa na bino na ndako alobi ke mwana yo ero bongisa ko kende prière mais alobi soko ke prière ga kolia te na ndako soko otosa papa ou bien otosa nzambe parce que obongisa kama ki ngonga okende église ke soko leki na sa makolo awa te ngai te yo lobi non nga na kosala nguya nzambe na kotosa nguya nzambe na biki na nguya nzambe na kozwa lobiko nga na koleka na sa makolo na bino te nga na kotosa gware nzambe donc pesa nzambe lukumu totolo bana pasi bisengo nzala mikakata kuwanga na komwa nzambe te yebaka nzambe nde mutu aza mukonzi na nga mupembo bikisi na nga ata pasi telemeli nga ata bomemeli nga boy ozwa pozwa musala po mata promotion sala boy nga na kosala te nga na landiga oyo ya nzambe donc zala ferme na bukonzi na nzambe eza susu na kati ya Jean chapitre 8 verset 32. Nous devions combattre dans la vérité. Donc awa bazotinda bistoza na kati ya buyengebeni. Koloba solo. Koloba solo. Solo c'est-à-dire côté même au liaka ne kobo. Olobi ke sa ekobo moyana lia ezate comme na boyaki kobo nga moyana zongele kobo ezate na kotosa busolo nyonso nga na kosala busolo nyonso. Na nzela busolo nde kolonga. N'est-ce pas? Nanzela busolo nde okolonga. Voilà. Balobi, nous avons, oui, et ça sous l'hébreu papa Lévis, Hébreux 4, chapitre 4, verset 12. 2 Corinthiens chapitre 13, verset 8. Et puis 2 Corinthiens chapitre 10, verset 3 à 5. Toleki na 7e baramoko to sugisa papa. Oui, avant de sugisa to no numéro à contact. Bandeko zonda biso to komina biso na suka, soki olingi kozwa biso soit ezamba ya liboso olanda biso tozo rappelo ki ezali mission oyo eza 5e leçon soki nano olandaki oyo ya liboso te po tozo olandi biso na lelo mokolo ya lelo okobenga biso na numéro oyo pozwa basilabis ou soit tozwa CD ou soit soza pe na problème moko spirituel esengaka mabondeli mpona tosongo na mabondeli obenga na numéro oyo 089 57 53 836 089 57 53 836 wana oyeba pe kobenga biso pe tokosungama 089 57 53 836 089 57 53 836. Oui pasteur, soki sa pa baso de signer oui, na suka to komi na suka 7e balobi l'autorité oisa nini tout pouvoir a été donné en Jésus-Christ et non à nous. C'est Jésus-Christ seul qui nous protège dans les combats. Awa bazotalisa biso autorité ya Nzambe. Nzambe apesi biso pouvoir ya kolonga likolo ya milimo nyonso ya ténèbres. Ndenga lobi na Luc 10:19. Nzambe apesi biso pouvoir ya komarcher sur les serpents, les scorpions. Il faut rejoindre pouvoir o Nzambe apesi yo oyeba ko utiliser nango. Ke ngai na comme naza mwana Nzambe naza na pouvoir ya kolonga célibat, ya kolonga condamnation, ya kolonga ba loi établie, ya kolonga limitation. J'ai le pouvoir na ko chasser milimo mabe. Vouloir ou pas diable na ko chasser parce que naza na pouvoir. Yesu Masia ndi mutu apesi nga pouvoir wana. Et le kola naza na pouvoir milimo nyonso ya ténèbres, iza na gloire moko te liboso na nga. Eza cette condition. Et condition yango to sugisi na autorité. 7e de autorité.
Voilà. Ok, merci beaucoup Bandeko Balandi. Tokomi na suka ya émission na biso nzamba na biso pambola bino. Topesa ba coordonnées na biso. Soki pe o link ko soutenir émission oyo, hein? Et na mosolo na yo po ekende mosika et les kanaba télévision et au sunga ministère oyo. Eza ozala mingi malao mingi po na lokumu na Yesu Masia. Topesa ba coordonnées na biso zali 089 57 53 836 089 57 53 836. Torozanga teko yambayo soit na problème spirituel soit so lingo sunga biso torozanga teko yambayo na kombo na Yesu Masia. Nzambe sa pambola bino zala kinde kona bino Levis Luemba oyo asunga ki bino na présentation na émission oyo na zala kina pasteur Josaphat oyo azali responsable ya ministère oyo. Nzambe na biso pambola bino nyonso wandi biso na kombo na Yesu Masia. Au revoir. Dieu tout-puissant, quand mon cœur considère L'émission Les ministères de Jésus-Christ sur la terre, produit et coordonné par les pasteurs Josaphat Missingu, les responsables des ministères de Jésus-Christ sur la terre, réalisé et supervisé par Lévis les Luemba. éclairs, les tonnerres.